Na komi mbwa. Mbudi olingo koma bien na vie, melisaka mbwa mabele. Na bomi conscience ya liboso. Siko discipline e uta apna ochango wale. Déjà to boma conscience. Discipline a kufa facilement. Tu n'as bomi conscience dans la discipline a bomé facilement. Donc to sanga discipline, to mi pe sa discipline et puis moko to sambela nzambe. Na lingina zo juste deux personnes le quoi la monde de la femme oyo batika biso ta muso bosala na bango musala ozalaka na bango boliaka bomelaka na bango et lelo place bazali molimo le bango pe manakima eza que Solange Mindondo na mama Chako Diala et le quoi la monde de la femme ko zanga bango pene na yo ndenge monela musana bango elobela kaoni soki muso vandi o raisonner bango Chaka pasi et puis ça raposa ko lila parce que mutu loka mama Chako na tambola ne mingi boloka ba coordonner na biso po ba yiba biso parce que to lingi vie ya facilité to partager ngolo kwa na filme to lingi vie ya facilité ovonika na ndako na bino boye eloko mozo sala makuna boye bazuyo ba memiyo poke sani oyokelo bani kuna eze sika na yo makamso pezaka na niveau et do yo ça na primaire lingo sauter mbaramo comme na 6e primaire non yaya eza na makambo mususu leka linga olanda betape normal Mama Mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bande ko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko Mila Louise la secrétaire de Rose civile officielle mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu ruzitende posala ba et le balekra mon pao watra yoka sauce Maria fina yobota mana susha bangole Carlos Mfula Anzakana yonokola ramperi chez maman Basina misono kona raseneri chéri Ya Blaise Mulendo Merci bandeko balandi ya émission la bino rien que la vérité na chaîne na biso Rose TV officielle ya Mama Nima Maria fina Mama Mokonzi tozali awa wa pona ko talisa bino ba actualité oyo nini oyo eza koleka na mboka la biso yango to ponaki na kosala émission oyo rien que la vérité eza émission oyo lo ba kara vérité et lo ba bosolo pona nini te to lo ba oyo tozoko mona na mboka la biso République démocratique du Congo pona nini te to lo ba bosolo oyo baza ko memela biso tozoko mona ke na za bosolo te pona nini to beta lisolo na yango Avant banana nous représenter bino oyangai na yambi lelo na plateau langa andimi ko pesa ngai chance wana na yambaye moko ya artiste ya mboka na biso ya République démocratique du Congo ayebani makasi na mboka na biso aza artiste oya tombola ka bendele na mboka na biso partout par-ci par là kendaka atombola ka bendele na mboka na biso avant on représenter na ko pesa na bambote nanga na mama fina Mama Maria fina bambote place aux Alina Hollande la patronne ya chaîne na kopesa bambote nanga na Cherry Kasa le Fontale ya mboka mboka na pesa bambote belé na kopesa bambote nanga na Trésor Ngina Mau na France place aux Ali bambote belé Gelon nganga la chef coutumier code de Grenoble na pesa bambote belé na Cécile Ukoki moninga ya Tour Eiffel Esther Ngabandi bambote belé papa Manu kina vuidi mobali ya mama Nadia Marlène kina vuidi na pesi yo vraiment bambote belé place bozali na Canada na bosani binote na bosani te Gabriel Chawalin place bozali en tout cas bambote belé donc artiste nyonso même si bazal Angola na pesi bino be bambote belé papa Carlos Massamba bon retour déjà na Angola vraiment Miraesa Sacré Tito na pesi bino bambote belé na ngambo Angola kuna boze belé artiste comédien kuna bamogondo ba vie na ngai bidi vraiment David soki ozali elongola ngai ofongolelanga malembe bamona invité nini oyo toyambi lelo vraiment abiye apesi biso chance ya kosala na émission Mambudi bonjour Patrick voilà na aussi prendre biso Patrick yaka na sali mungita donc première fois pena kota na sali mungita de kango kaka na travaillaka awa siko lokona pesa ki rendez-vous lundi so na bengisa ki ailleurs elinge beta ba contretemps. On a travaillé à on a eu déjà dans les ici tout ça l'émission et puis on a vaqué dans l'occupation dans Amsous. En bonne santé, oui, ça non a pas fait na yo.
bonne santé déjà tokotaki année mosusu sikoyo moni bato mosusu mona balobaka changement ane yaka mpe na makambo ebele ntango mosusu artiste na biso abeli ntango mosusu boye bonne santé moko opesa bango santé na yo. Napesi bino nanu mbote bino bato bokozwa libaku ya kolanda émission oyo mbote na ope fi na Maria mbote na baebanso balingaka mama Mbudi mbote na bajaloux à santé na nga mikolo po mikolo na bajaloux à santé makasi munene na nga na mikolo mulumba na sona biso ebele ba osepela na ngote comme kaka akomi munene boye oyo munene boye nini na munene boye na tika la ka muchopi nde nazaki mukielekete na vimbi esaka biale mbote na bino tout je vous aime bien Dieu nous garde on est là en parfaite santé donc nkolo azwa lokumu merci. Il y a pas question na ngai moi des personnes oyo ko dédié bon la journée pour toi la journée de la femme hein bato mi balé kaka va to kota mi balé kaka do basi kaka ba mama kaka donc mbote ya liboso na mama scolastique Combe du Loir ka ma mère mbote ya mi balé na ba mama nyonso ya République démocratique du Congo kobandana ba mama leki na ngai ba yaya na ngai ba leki na ngai ba ninga na ngai ba mama nyonso tête nationale awa tozali awa mbote na ba mama tout ya mokili mobimba na lela bino wenga na pesi bambote na ngai mingi na première dame na biso mama Denise Tshisekedi na pesi bambote belé na pesi bambote na ngai na mama Olive na pesi bambote belé et na pesi bambote na ngai makasi 3 na bombi parce que muteme vandaka na bombi na rolobate Mambudi tout ça na mois de la femme vraiment na mois de la femme na mboka na biso mbilingezo leka na côté ya basi na linga nanu opesa na toli oyo bombaki lo lenge nini moi ça ko se comporter pour tout ça na mois de la femme avant to kota na basimba benda ngo susu uchi wapi ekoteli wapi meli wapi be basi ka bazoya nango to kota na mois de la femme bazoko ta simba benda donc internet ezo yinda. Ah bon, wana masolo na oyeba te. Toli na kopesa na mwasi aza mama. Mwasi nda simbi mokili. Parce que sono sozo tambola ningi zo telema bosser la femme. Maman nde apesa ka vie. Sur la tango zo transmettre vie. Faut tambola na comportement ya ba transmettre ka vie. Soki te mokili ekufi. C'est tout ce que je peux dire. Ni ne sala que non mambo di lelo a décidé que moi si ba makame belle pe ko sala ko ko manope un jour on le vit que non bona ke na komi na ministre na komi na pe boyene tout ça ni ne sala que non décidé lelo nga fona sala kaka art théâtre prédestination ce qui nzamba décidé que yo ko sa eloko yo ato tenga me ke gauche ke droite ko finir par ko zonga wana nga benga o yanga ezaka nzambe c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé. C'est poussé par le Saint-Esprit que je me suis retrouvé dans ces métiers-là. Pour moi, ça théâtre natikala okanisa ngona vie nangati. Natikala penser ata mukolo moko tina la na lamuki ngayo yo comédienne. Jamais. Na art, na zakinde na musique parce que je chantais depuis que j'étais toute petite. Na yemba na église, na okola na musique nanga, na yemba mais kokanisa théâtre. Etikala matanga na mututi. Mais le roi na lobaka singali tembeleti ato kati yango awa eko dusule bimeli na ngambo wana kuna bo donc chose à la rater olandi nzela o dusule okena yango elongo donc na benga yango c'est Dieu bando bandi théâtre na yebi ko kuta pe na circonstance makambo belé ozana espérance makasi ya art vraiment ni ne pesa au dégoût que non bon pour ni na kota musala yango eloko ni okuta nango lotali na kota musala yote na nazwa dégoût ya modèle wana te au point ya otika musala parce que na kozwa pe décision modèle wana te ke na tika musala po eza musala na kino tangela classe na ke université pena na bandi premier graduate na licence diko dégoût ya modèle wana lobaki na tika musala ya ndeni ne uta wapi quelle que soit ba difficulté ata mona musala nzambe nde to tambola na musala nzambe mulumba na biso. Donc, ceux qui okutani nanu na mabaku te, ceux qui okute na ba problème te, c'est que nzamba sili suko forger yo te. Faut nzamba forger yo, a former yo, a peso taille ya lingi, a façonner yo na lolenge na yo, na lolenge na ye. Pour comprendre que non, ngasko na un mur.
Donc, quel que soit Moussalo Zo Sala, faut que tu aies un bakou, que tu aies un bûche, que tu aies un motindo. Pour que tu aies un jour que non, je suis forte. Na traversé nyonso, tu na makasi zamba longi singa. Donc, quel que soit le koko yelanga, mukolo moko tu na fongola mbanga na ngana lubage non. Pourquoi na pona Moussalo na otika te na otika ngoti. Puisque za Moussa nanga. Et puis, art, on a art, ezalaka ineto, bota maana yango. Autre que nous bakisa ezaka science na technique siko eloko eza na makila na lali kaka na lamuki na tiki na kende pe obakisa lango science na technique non na otika te mulum na otika te nazo se former nde makambo ekomela biso wana ya pasi wana o elelisa biso ba mikolo musu na sanze to fana na sanze to zolela eza po e former yo et forger yo pour comme plus forte au continuer à avancer au tambola la tête est haute. Parce qu'un gagnant ne lâche jamais. Si tu abandonnes, tu lâches. Mais tu abandonnes, tu n'as lâche. Pourquoi tu abandonnes? Le bilan de la théâtre, nous avons en tant qu'ancienne, Salim Moussalo Mingi Mamboudi. Mais le bilan de la théâtre, c'est en 2022, donc en 2023, nous avons le bilan. Nous avons ngai ndenge Moussalo ezokende bona osepela na kumisa nkolo. Parce que et comme il tellement qu'on s'étendre moni Moussalo tant so teko kutango ezeka na mwa kelike ndambo batu moko basala ngo. Pourquoi? Parce que télévision déjà na ba Afrique na ba mboko ya ba Congo ezana connotation moko bien té. On s'est dit mutuno ça na télévision ayeko s'exposer. Ayeko s'exposer, ayeko s'exposer. Siko ezaki hein na mwa batu moko ka limité bata osala ngo. Mais actuellement Tokomi est belé. Moi j'aime. Parce que surtout c'est belé, Moussa les autres avec beaucoup de concurrence aussi, concurrence loyale bien sûr. Moussa lango et ko sala ke et s'épanouir et funga ma pe mata. Parce que so bozaka mukie, et voilà la te zaka bisoti. OK, ndo biso ki na bisoti. Mufandi pe botel e yote ko mutu musaza. E ngakuna te mutu musaza te fona bosser dur. Ami ko tsana ta maki nous travaillons makasi bota na obima. Et ça bien. Donc, on sait pas la langue qui est beau. Et ça bien. Et si vous voulez que tout ça, on a un producteur. On a un bon producteur. On a un bon jeu. On a un produit. Si vous produit un film à solo. Mais avant, vous avez un producteur. Vous avez un commerçant. Vous avez un commerçant. Mulumba, vous avez un commerçant. Alors, on a un poche. On a un CD. On a bien. Parce que le producteur, on peut se communiquer les lois. Le producteur, on a se communiquer les lois. Et belé batonga bandaku mais ba comédien batonga te mais là on est ça là que non producteur ne bon ne to bien toi ne to bien ya commerçant ezali ko solo ya commerçant na comédien parce que les producteurs eza producteur autant waye ko ça film ezali yo ya côté ka film pour que comédien se retrouver yé pas se retrouver c'est comme ça. Le souci nange eza que to ba producteur a solo ba vrai producteur o ba ko sala ba vrai film to bima na maboki parce que to sa maboki solo ba ya neti yo moko yebi que non no yebi musana te producteur ngana ke ningise ko ta zate producteur eza kaka monde musana biso to ningana bo ndenge komo s'étendre bo zo kota partout to komite mebele au point que le to beta bisolo ta maboki TV Canal Plus akanisi biso aye ko sala biso chaîne to lekisaka maboki ya mboka. Bilé ya bana mboka. Vous comprenez? Déjà c'est une bonne chose. Abiloko abordé la ndeko sala ke non ba producteur a solo pe ba mon abi oh. Ah, donc lumière qui to ko za na mboko côté cinéma ko. Les autres que tia maboko c'est que makamba bien ezala. Vous comprenez? Les soucis na nga mutu eza yango wana to kota na monde a film a solo, to sala film a solo et ça biso bien tombo la biso. Dernièrement, j'ai suivi extrait ya film moko boy. Na kata extra film na film solo je parle du film. Na kata extra film wana na moni mama Bomengo ya groupe Salongo. Na moni mama Bomengo, na moni comment nani mama oyo. J'ai tout. Ya groupe sans souci comme nani Mame Yenga. Na moni ba wana kata film wana noka ki bien moko ndienga mnaza na kati. Tu vois? C'est vrai que on a na poto, marché on est comme il on a poto, on a poto et ça li bien ma parce qu'il a retrouvé ba yangai. Tu vois le roi Isa na moni
générique à film moko bozoleka nata bona fin boye o auto deuxième assistant nata la boye Patrick Mulumba ngina mao et ça nga bien moko ko na idée parce que yangai a se retrouver ce qu'on a musala solo. Vous comprenez? C'est comme dernièrement na moni sous il y a une dame là azaki na théâtre le Béjar. Oh là là, son nom m'échappe là. Et oya. Na moni so le film à solo. Et ça nga bien. Mais ce qui va producteur wana bazo ba comme ko utiliser ba tuna biso. Ba ye na Congo, to sali ba film à solo ma longue belé. Ndeto funga masukoleka. Peto koma bien collègue. Mais quelque part bato mususu bazo kokize bino ba artiste ba bi que no bino mo ne bozara léger, botike la ramutu nyonso ya exploiter bino akena ye. Aïe aïe, on peut ng'o exploitation pourquoi? On peut ng'o exploitation pourquoi? Mboka ng'o eza boyezo tambola bongo. Ngana vandi na futela kandako. Nana 10 francs futela ndako te. Na lesaka bana fo balia. Musa na ebika yango yo. Siko babengi ko pona bato futa $50 pour tourner film na okete. Sina okele po bana balia. Na ko kende pour kena futa ndako te. Soki na kete bana nga bakumu kufanzala. Kaka bino surtout bino ba YouTuber. Botandanga na YouTube. Mbudi ana pasi, mbudi oyo peza na pasi. Moi dernièrement médecin conseiller nga fona tambola makolo mingi pona kitama pona koma na ba po ebele. Ba moni nga na beta makolo na nga so côté na ona za tambola makolo boye. Na suka mkomso benga mbudi yo komotambola makolo bo mpia ka ngobla likamni. Tu comprends ça? Oui. Sikoyo. Soki na zangi mbongo futela ndako babwaki biloko na nga libanda. Et sur internet. Et y a internet. Bo finga ngait, bo chola ngait. Bo sunga ngate me bo chola nga bo finga nga. C'est vrai que ba MT ma malamu pe bazali ba sunga nga mais ba to bando sunga na tiwa ba bando sunga biso tiwa. Puisque toi na musalo to yebi o sengeli to sala. To ko sani. Faut pratiquer yango. To ko tikala ka batalu lombo tiwa. Je préfère encore na ko sala musala ba pesinga $10 que na sa lulombo. Parce que lulombo on peut ça finir par ko finga par ko chola. Et ne ko exploiter ngati. Ce qui y a zo quand exploiter nga est lié. Mais moi je suis allé parce que l'unique travail que on a vu ko sala eza yango wana na kei kuna na sali opesinga 20 na ngai mabumu abana na ngai et ezwele kwa kolia ba kufanzala te na ye na sali opesinga 30 na zongi na ndako na ngai na sangisi 30 liboso na 30 mibali na 30 ozaki kuna esali 100 na futi ndako na ngai na vandi kimia donc eza bobenga ngo légèreté te eza légèreté te eza musana ebo sala yango wana parce que mutu ngo po kei wana abengi ozobenga keko ayeko exploiter ngai azene kata musuna mwa 1000 naye azuli kanisa sala filme akanisi yo mbudi yaka to sa film oyo déjà reconnaissance wala ko kanisa yo to ko bengo na film na eza reconnaissance aboyi ko lia 1000 ne pa ko ko reconnaissance makala na bandundu kuna so mutu kana makala na bandundu aye na ngwa kiti na ngaba ateki azobe bénéfice 100% pas mutu ka makala na bénéfice azube bénéfice azube bénéfice na 100%. Mais akamati 1000 wana andimi ko tiangwa sala film o eza na risque ta msupe ko futete po YouTube pesa na makambo okoko tapele mabo nzadi ebe ti nzadi siko ozuelo ote do obenga ngwar moko vanda na investir kaka o investir na YouTube donc il faut se la bilanga café te on se la bazati yo futa yo. Tu vois donc, aïe ko exploiter ngati. Aïe ko sam sana. Yeso na makatira yo exploiter ngate, il se trompe. Question de curiosité mon kana zaki nango na ebité. Lelo bo sali musala makasi na mboka na biso mambudi na kotanga ba boze belé ba papa la biso elombe boze belé o zaki non gouvernement la biso petel ramiso est-ce que ministre critique art et reconnaître rabino? Ko reconnaître biso na sens nini? Na musana bino que non comme si boza artiste mboka na biso parce que tout le monde a mis au monde na comédien belly ah bosunga loko be comédien artiste comédien bosunga tilo na mboka na biso ezali. Mais c'est normal les la bosunga parce que statut de l'artiste na mboko ezati tous en statut de l'artiste et tu ba ke ba ko exploiter biso to mitiki oza na statut de l'artiste te siko okozo 50 francs na ba eli otendeni ba ko exploiter yo tendengeni parce que statut de l'artiste yango déterminera na cacher artiste. Que na mboka na ngai
lua moko bime eza wana na mboka na ngai musicien songolo ya niveau boye caché ne faut eza boye comédien songolo ya niveau bo caché ne eza boye peintre songolo ya caché ne eza boye tu vois et déterminer nyonso na siko awo ezate siko yo ko ko bageno e caché na ngai eza $1000 to eza $5000 sur base de quoi? Sur base de quoi? Mais il y a gouvernement qui a reconnaître que les artistes sengeli a doté bango na statut de l'artiste pour qu'il va travailler bien. Mais nous sommes en train de nous battre. Actuellement, CAC, na président national le PERC, to bunda, na PP na biso président Bodo, tozo bunda, ne bituma tozo na ngo yangwana. Na ba député na biso to kotisa na assemblée kuna baza kuna tozo na badosi ndombasi, tozo na ba tato ya Paul Balenza, bazaza kuna tozana ba nani papo mususu dede mupasa baza kuna baza ba culturel bango ne siko tobi que non ba koti na biso ba koti nini ba tia na mesa total la soki de ba député ba ko ndimango et ça biso pe bien toka ko za différence oyo bosala kana théâtre national po batu mingi baleka kaka mona bino na salle mongita mais ba ipe na ndenge fonctionnaka toka za différence ni bosala awa na salle mongita na théâtre national na oyo biso total ka l'observation na télévision nde place to sala ka théâtre ndesko yango awa to sala théâtre parce que théâtre ezali oyo joue makaliboso à plancher devant un public oyo to sala na télévision ezaka théâtre te oyo to sala wana maboke na biso to sala kana ezaka théâtre te ezada ba série ya film eza ba feuilleton eza ba biloko wana donc ce lokola grammaire cinématographique nde to sa ate jusque là yango esala ga moko bobe eza théâtre mais so ba théâtre théâtre maboke tout consort tu vois et loko ezaka ka to sa grammaire cinématographique poto kota ngona monde ya film mais moi déjà j'appelle ça cinéma congolais parce que to ça la film caméra intervenir, acteur, accessoire, la lumière, tout intervenir na kati wana. Ils a film. Pour le théâtre au monde en wana. Donc ah wana soit to sala théâtre awa, théâtre nde to sala ngwa. Ba pe so tala texte munene bo mela ngona mutu. Aussi so mela le yako sanza li osa public. Critère ni bozula ba awa pour mutu a travailler na bino et kuna critère ni. Wana funa tindo pa ya chef du personnel na biso ya mulumba ndoyi na yope. Mais na moi l'émission et donc déjà il faut zala ki otanga théâtre. Déjà pour ya faut zala ki otanga théâtre. Faut za mona ina parce que baba na batu tout baza na tête nationale to utaina. Ah inete. Hein? Ah inete. Tema eza ine ka to keno ko bakisa kuna. To bakisa science na technique. Technique na to keno bakisa na ina wala yango esala ki to jouer bien. Parce qu'il y a tout est calculé. Il faut ça la 2 pas au tourner sur mon lobby. Il faut ça la 1 pas au salibo sur mon salibo. Tu vois? Il y a une technique, une science qui est et on doit exploiter ça. Vraiment David Kimbeni omoni tant le bana hôtel théâtre omoni sur théâtre ndé on mama expliquer donc sur liété donc sur les canaux ina les canaux kaka les canaux be mungita pour sur côté au le bagano vous avez des goûts à théâtre on yo mona na malamako en tout cas ba maman baza bato ko féliciter yango to senga le gouvernement na biso tant bazanu boye faut balia parce que basali mingi faut que soutenir bango vraiment mamboudi et ça nga bien tout ça na mois de la femme au moins ba question na poser ezo peser na lingina zo juste 2 personnes le quoi toi la mois de la femme oyo batika biso ta muso pour ça la na bango musala ozalaka na bango boliaka bomelaka na bango et lelo place bazali molimo le bango pe manakima ezake Solange Mindondo na mama Chako Diala et le quoi toi la mois de la femme ko zanga bango pene na yo ndingo monela musana bango elobela kaoni soki muso vandi o raisonner bango chaque pasi pe saka posa ko lila parce que mutuluka mama Chako na tambola ne mingi mama Chako nazwa occasion à voyager na EP boke sa théâtre boke tourner film bolé boseki bokompe sika moko boye obotolier rôle boke sa tokinda ki sant toke sa biloko sensibilisation sikoyo faut bosa ngo na 5 langues to sa na Chiluba na Swahili na Kikongo na Lingala na français sikoyo to komi boye na Chiluba mama Chako ko kata okanga makangama ngabia Jacques Longana
longa na sala longwa buni umisa batu boye ko Jackie mbudi ko sakala kate omuni loko okozwa kote toko lala watila ko sala ngonga bi Jackie o mutete la ozoko ko ba chilu bate longa na sala yo longa na muyomba sala tu vois toko ba itina niveau ya babiloko wana sikoyo donc kozanga muta modèle wana esaka passe hermoso vandi okanisi posa ko lela eye mais que faire parce que Nzambe a décidé autrement ezaka mokano wa Nzambe osani de même, si tu as Solange Tozaki ni awa, il y a un ballet parce que tu as un département, tu as un département musique, tu as un département ballet, tu as un département théâtre. Il y a Solange il y a un ballet. Tozaki er mogobo sozo kota kuna boya za kuna fo ayamba kuna cri. Leki na ngaye mbuli na ngaya kana noa. Yakana na yamba o yakana na yamba na mutoki oyo. Wala utasiso bila sikwa yamba na mutoki bila za la ona nzoto. Yabo tout ça mitoki bo yamba na. Donc, bazaki ba maman, bazaki ba yaya, on a bien na bango, ou tous au seka, parce que bazaki tellement sociable que bako lelo tolo bite ba bunga na mutu, baza. Lelo on fait ça tolini pas bande kopé basi, na oke minga côté ya basi pour toi la moi de la femme, na yambi etake maman etake femme. Lelo opesa conseil nini pa bandeko oya basi lelo ba yeko kuta bino na musala oyoyo pe kotalisa bango nini po parce ba oyo bazalaki wana pe na tangi ba mama chako ba utaki na bo jeunesse ba legisi tana bango na art ba ya Solange Mindondo pe son âme ba legisi pe batanga na bango mais lelo bazate siko lelo ndengo zo monela ba leki ndenge bazoyela na ba misusu ba yokuta bino tolini no ko opesa bango. C'est vrai mon papa sikeye toli eza que na lobango tango nyonso soso na Africa création libosa bana baleki. Je leur dis souvent tango yoko sa musala lukosa la étude du milieu ya ndeni soko moni ke makambo mususu kutu wana eza ya kozwa te parce que bazwaka nyonso te nesika o esengeli kozwa ou essayez de copier, ou essayez de copier te. Do yamalamu copier, yamabe copier te. Et aussi, sala musala na yo lokola nanu salate. Donc, fais-le lokolo kufa lobi. Pour otika ba empreinte. Parce que ba empreinte n'est pas comme ba otango. Ce que le loso tanga ba ya Solange, otanga ba ya Jackie, c'est parce que ba tika ba empreinte na bango. Ceux qui n'ont pas le bac, ils ont le lot na mitou parce que ba tika ba empreinte. Ba sa musa na bango le long et le ba linga ki yango. Donc linga musa na yo fais-le avec amour, mi pesa na yango au sango bien. Et puis au moins na kenyo so salite ba no tiango. Otini comme mi pandi, ça lokola ma était ozo luka po tambola o le kanon nzela na yo, oza la likola boîte. O luka donc ozo se débarrasser na o nyo so na ne fungola nzela o le kanayo. Voilà. Oui, voilà, en tout cas, bon, mon inenga émission zo kendele, todo kende malembe poto kwa na chite, mais pourquoi pas tout na ba mituna otoyaki nango surtout BBC Kasa motema ya papa la biso chéri Kasa, vraiment il y a le bagage so kutana mambudi poser pe ba mituna obiso to linga ko mondi azo répondre ba mituna moko o batuna ka mama za ba mituna moko te que non le roti na nzela oye nango po parce que bato bazo ya lelo tant bazo ka mama za ko se défendre boye aza ko loba boye ba yeba que non un jour tant ba tala remiso mama pesa ka toli boye donc mambudi lelo internet ezo beba na ebité internet c'est baby mais na makambo ya ba publication tout le monde va publication il y a bana basi nazolo bana basi pona na obeta c'est pona toi na mois de la femme ba publication bana basi bazo bimala bambwa ba publication romona que non mutu moko boye alongwaki aye makambo susu mais a commis na makamba publication pe a enregistrer a publier pe lisusu bon natango mona wana c'est de la sorcellerie pure et simple et la sorcellerie yaya ils ont dit que les mbangu te kokende gauche droite te ya bondoki et loko zo mabongo eza lokoso mutu ekumba batu na bisika modèle wana olingi vie ya mbangu olingi vie ya pressé okendo melisa mbwa libele ko melisa nya libele
parce que ndenge ozo jouer boye ndenge ozo tambola boye ozo kena okimia boye ozu 50 tche wana ozo mona ngo eza mukie yo lingo zo mbala moko 10 000 25 000 ukosa nini ali ba proposer omuni koto soko melisi mbwa libele 25 000 okomona ngo loka facile ya libele ka komelisa mbwa ya komela na yo ukangi 25 000 soko melisi 10 fois okomi soki na 250 000 lokoso o tozomona na miso ezoboma makasi yango ekotisi mpe satana mingi na milie nyonso ya mosala nyonso eza na église eza libanda église satana akomi makasi okaka mpenza ke satana azonguluma azosala mosala na ye soki omitiki akangi yo ake na yo tu comprends lokoso eloko mosusu te lokoso do lokolo moni mbudi alati libaya na ye wana olingi yo mpo ozalaka na libaya mbudi alati wana loko moni mbudi azotambola na keti ate nga funa leka ye nga funa soma jeep siko yo ozokanisa ke mbudi asombi keti wana na komelisaka mbwa libele otamusu mbudi asombi keti wana na kosalaka ekonomi kaka 50 wana azwaka wana soka asangisi 50 azolia 10 azobomba 30 azolia 10 abombi 30 azolia 10 abombi 30 wana esangane ekomi 2000 akesoma keti na ye tamusu basombeki yango na occasion yo sikoyo olingi bimona olingi bilula nde ezoboma bilenge ezoboma jeunesse tolingi kosalela makomi olobi te ke contente toi de ce que tu as tolingi kose contenter na oyo toa nango te tolingi kokima mbango tolingi kopota mbango ezoboma bilenge epuis na eloko oyo simbi na maboko oyo eye na makambo android eye na makambo ebele po ekomisa biso baesclave bisika nyonso tozali na yango ate esiko esengeli osalela te tozosalela yango na baforme nango nyonso sikoyo tokosuka boye te ndenge nini makambo ozomona okomona yango te koma omona yango kaka mais lelo artiste avant se comporter comment po tomoni mpe na baartiste na mboka na biso bapiblie bango ni artiste ateyaka bato artiste aza moto oyo aza koedifie bato mais artiste bazokoma niveau bapiblie oyo ni mais android te android tozosalela yango na baforme nango nyonso naoti oloba awa te tozosalela yango na baforme nango nyonso tolingi kotika yango kimia te evanda nanu wana android vanda nanu wana sikoyo nasala makambo mosusu vala wana te sikoyo tosala nini android akota partout android tozosalela baforme na ye nyonso na bafonction na ye nyonso sikoyo android akosala nini asa mosala na ye parce que yo moto ozomanie ye yo moto omanie ye ye amimanie te android soko omanie te akomimanie te soko utilize te akomitilize te donc eza likambo ya discipline il faut to se discipliner kaka na makambo mosusu quand on se discipline na makambo mosusu osala yango te soko omitie na baregle oyo kotambola nango tomonaka ata na baentreprise ata na baekole ata bisika nyonso baza na règlement d'ordre intérieur oyo ezotambusa entreprise pourquoi mpe yo mpe mutu omipesa badiscipline omitiela baligne de conduite omipesa mwa règlement d'ordre intérieur na yo moko olobake nde naza boye fo natambola boye fo nakende boye te epuis nzambe na bolingo na ye apesa biso conscience oyo moko na moko akotikalaka kokosa jamais parce que conscience wana arapelaka biso ntango nyonso ke mulumba keba ozotengama mulumba keba olingo kweya mulumba keba awa eloko selo eza malamu te conscience wana irapelaka biso siko mutu na mutu anango siko oyo tomona lelo ondie toboma conscience parce que je me dis mutu moko bayele babi mbudi olingo bonga teka mama na ona papa nao soki bakufi yo bongi nateki mpe mama na papa seke nabomi conscience ya liboso nabomi nano conscience na ngai ta na pose acte wana epuis nasu mutu te nakomi mbudi olingo koma bien na vie melisaka mbwa mabele nabomi conscience ya liboso siko discipline euta api na ochango wana
déjà tu as ma conscience. Discipline akufa facilement. Tu n'as pas conscience dans la discipline, tu as facilement. Donc tu as la discipline, tu as sa discipline, et puis il y a un sambela nzambe. Nzambe azalaka correcteur. Il y a nyonso a corriger biso en tout et pour tout. Mais Mamboudi, on le vit bien que notre sambela nzambe, mais notre sambela nzambe wapi lelo, on moni réalité les kalamboka na biso basa nzambe mingi ba bébé ci réputation. Ya eza réputation ya yemoko ye musela nzambe wana soka zomi benga musela nzambe. To benga bango ba soi-disant. Réputation e baby eza ye eza ngate. Mutu sata nazo bimisa na mpoasa soka sali misane mabeza ye eza ngate. Non, ce n'est pas parce que pasteur Songolo, ton frère Songolo a sali boye, ndenga na lembi na sambela nzambe te. To benga manzela moko ngana yete. Tangu nzamba benga ki na nzela moko. To yaki nzela moko na bonzambe, to mapasa te. Mutu na mutu ayana ndenge na yeti. Mutu na mutu ayamba Yesu mukolo na ye na nzela na ye. Mutu na mutu amikotisa na nzela nzambe mukolo na ye na ngonga na ye. Ce n'est pas parce que il y a quoi, parce qu'il y a salibo, ndenga na tiki, tonga na lembi, na lemba pourquoi? Souffle de vie na zorango panae. Ye muta tambusanga. Nzambo na bonde la kabutu mo yenda tambusanga. Yende oyo a renouveler ka tongo nyoso bola muneli ko nanga. Yende na continuer au bonde, yende na continuer au sambela. Et aussi Musel nanzabe soka kwa ibongo. Biso ba Kristo, toko sa nini? Toko buka mabolongo ko bonde la pona bango. Parce que ceux qui ont Satan, ils ont tenté de bango. Faut te bouter Satan dehors. Toko sa nini? Toko buka mabolongo to bonde la. Voilà, émission de Kenekito Makasi Metongo, Zomama Tamula, était pour ma caméra solo là, Eza et Belé. Mais ce que tu as dit sur les lots, c'est que tu as là, Awawa. Pé, a outi ko travailler, Aza Rolemba Foison, Andaku, Aza Bakouk, Simso Rosala, Kassindambo, Sengela qui est dit, Magi, à partager, na bino pour la moindre de la femme. Je pense que Boyokindi Azor Pesa Batoli. Alors, bien, Oya Malam Zoua. Yamabe, Kozouate. Donc, je me replace aux alliés, au Ebini, au Tozolo, Malamoa, Tobino Tolo, Mabé, mais Nabi, que notre Lobina, Mabete jusqu'à maintenant, Tozo repère un conseil pour moi de la femme. Mambo dit aux aya famille, comme papa, comme maman, mère de combien d'enfants, et au Botami, une famille à combien de personnes. Au sein, on est union soana. Oui, ça va bien, monsieur Zalaka. Ezablo mususu kendaka pe pa fanatique na bino te nalinga ngo penza te nalinga subilo kwana te nalinga bomona ka mbudio bomono yo kuna na sima etika na sima parce que wana eza ya biso kuna ya ndako ya chambre etika na chambre ya salon etika na salon ya libanda etika na libanda mambuli na bino yeyo aza ya famille mbudi. Voilà, vous avez maman lobby c'est à côté de la famille Nabino. Donc, vous bénissez souhaiter la famille wana papa si vous voyez bolonga donc mi tungi samate pourquoi répondre bongo konyo kamate si bino bendaye ayaka na télévision bino ernyo so bozanga na posta na ye ayaka déjà donc une petite bozong c'est ça aussi ma donc merci beaucoup vraiment maman nengo sepelaki oyamba biso. Merci vraiment mais question moko ya suka na kotika kozanga reposer yango te pour oyaka na mitu na biso na minoka na biso on peut zong ça pas na bino. Batu mingi surtout ba artiste oba zoya lelo mingi babetaka libaku wana mingi eloba maka mingi ke lelo biso to bimaka na pasi biso ba monaka biso na pasi to sala ba fort na biso moko ba oba zo chata ma liboso na biso ba finaka biso na vite so ekomela opeda na matoi ba finaka biso en plus so ba sali ba biloko moko boye ya mboka ezalaka ba bilongi wana kaka yango ezalaka vraiment na vite tango ekomela ka bino na matoi solution niveau zo kapona entre bino na baleki na bino. Na pesa exemple ya mwana moko na uto yoka komboneka sika pe mbala moko azomi asalami makasi aida abimine ka lobia asalami nayi tata biso rock bokabela bodo période moko to vandi babeta masolo ya président yo kenda ka yo moko yo sala ka boye yo sala ka ba kasi bo misala vous comprenez David bon misala notre beloko moko awabi travailler le kolo kufa lobby pour que otika ba empreinte soko misala na otolinga na sala o tolingi via facilité na kisasa
yango na mona katolongi ko partager ba lien moko bo ba lien wana boye ezaka soki ba virus soki ezalaka nini soko amoni kaka bo soki el compagnie boye zo sala boye zo fente soki 80 ans partager na 30 personnes okozwa cadeau tala ndenge to partager ka biloko wana eza ba virus muso eza ba miyibi boluka ba coordonner na biso po ba yiba biso parce que tolingi vie ya facilité to partager ngolo kwa na filme tolingi vie ya facilité ovandi kana ndako na bino boye eloko mozo sala makuna boye bazuyo ba memiyo poke sani oyokelo bani kuna eze sika na yo makamso bezaka na niveau et doyo ça na premier primaire olingo sauter mbala moko comme na 6e primaire non ya eza na makambo susu leka linga olanda betape normal outi na première année au mati 2e 3e 4e 5e koza na système ba kinwa te ba sota classe fuck up moniko sauter classe ba répercussion nango ezalaka tango kolio comme kuna liboso ba matière mususu fato zo na 5e primaire yo zo ate po sota ya mabe za kimia ke malembe mukolongonga no ko beta parce que ndeto zaka na mukilo yo mutu na ngonga na ye et puis pourquoi kolela lela pamba ke bango kaka bango mema bato bango sala batu boyete mais quand so mutu kan kinwani na bakongo baloba boyebi yango te ngalela biloko wana te parce que soki eza yanga soki esengi na kota wana na kokota wana so esengi na kota te na kota te eza po matin et puis nyonso komela biso na vie mulumba ngana lobaka nyonso komela biso na vie esenge toyekola kokumisa nzambe na yango parce que nzambe amona ke mona mutema polele motema ne eza okanga matete kana fongolele bikuke yo moko comprendre bikuke muso beti te yanga mozo fungwa okota pepele qui pleurnichard ezaka bien te okaka bango te basala bango pe éternel te bakoleka kala bango bino pe bokoyaka parce que bolingo sauter betape bolingo sauter ba classe non que une étape non malembe on se former très bien on se forger très bien pour que mutu pèse à blender donc peut lobby comme tour na yo o sala berero batata na basalite o sala berero ba maman na basalite o sala ba faute yo biso to salite tu comprends faut le kosani on les kana moto on a bien formé on a bien forgé pour ali benda makasi lobby. Merci beaucoup, Borine Maman Lobi. Les cas la moto, pose à Nibena Makasi. Cause à la précédente, vie eza mbangoute, vie faut que nango malem, bango pe baleka la sacrifice. Comme on était n'engazal les loboye, au moni que non maman là c'est bien boyé, aleka pe la sacrifice sur beto l'histoire pe, au moni que non aleka pe kana bien te. Les là comme boyé, les là tombe la drapeau en boka na biso parce que aleka pe la sacrifice les baba ne reconnaître yé. Comment mulumba? Ngana sina vana na sanzete manga na biso ya lupango na vandi boye mami so ebima na leli ta na tie boye ngabi seigneur opesinga force asika o renouveler force na ngai do funa tele malisusu na avancer kana musalo na biko za na nga ozo accompagner ngai oyo eza na onka moto moko na okota na traverser pour ozo forger nga etik sanga musala te. Non, la pété. Non, ça peut être bicheté partout dans les cas. Que basala inga boye, que na mona ki boke na zaki bon non. Ah, nde makambuti. Oui, ata zaki na ope musa nete ba bendeka yaka zwa loyo mde oza pembe boye ozomo sa photo facile. Suke bele pe ya bongo mona bakata na nzela. E bele basuka pe na nzela. Bakobata. Basuka peka wana katana peka wana masulango pe abu pia. Merci beaucoup Abu Pia Mamoudi vraiment totikelio osolana ba fanatique na yo. On peut savoir un message pour la fin to que derrière fin mois de la femme. On peut savoir un message pour ceux qui ba yo bazali ya koboa kabango vraiment micro pana. Tout d'abord on remercie Mulumba ndenge bokani senga mkwalelo. Merci na moi na ngaza na sima ya caméra David, merci na ye, merci na patronne na bino. Maria Fina, ba bisou quoi, to yebani to benga na makale, merkale, to yebani na kikale na biso wana, ya yo yango wana. Merci en tout cas na ba nyonso bakozwa libaku
ya kolanda émission oyo. Merci na mon vieux alingana boake mingi na pesi mbote tour papa Kasa Panzo hein. Il y a yo yango wana Medarte ka je te salue. Il y a dernièrement quelqu'un qui m'a taquiné, c'était Isker Masonga, la pesio Pembote. Donc Mbote na famille Mboudi nyonso bino so bolinganga en tout cas bipeno so bozwami. Sachez que moi là, je vous aime beaucoup. Mais na invité bino pe lisusu bo s'abonner massivement na Maman Mboudi TV, chaîne na bino, page Facebook nanga pezali Maman Mboudi TV, YouTube Maman Mboudi TV, Instagram Mireille Mboudi, TikTok Maman Mboudi ezali et puis Mireille Mboudi pe ezali. Bo s'abonner massivement poto sola kakuna kuna nde masolo beta makaya kati et ça va bien quoi. Et te bien tena Yesu et longue ezali. Allez, à la prochaine. Mais à part ça, tant que message artiste c'est trop 5 pe bato s'abonner na Rose TV. Rose TV peza ya bino boyoki bien tozo benga na mama Kale donc mutu nanga kati donc bo s'abonner na Rose TV et belé et ça bien mingi tala kaka donc ye akota ka dusolo ka kina lukela bino ba élément bien mambo bien poza mambo bien ti awa makambo bien makambo bien. Rose TV est à vous, abonnez-vous. Merci beaucoup, abonnez-vous massivement à Rose TV officiel et à Mamanima Maman Fina Maman Mokonzi, Babi Bariselaye 20 ans, Babi double passeport hein, à Kenda zonga donc Mokonzi Aero Kwanza donc dollar coûte Kimaka donc il y a deux fois. Merci beaucoup vraiment na BBC Kasa place aux alliés Bambote Belé les Lawale na peso Bambote Belé place aux alliés na Suisse Bambote Belé na Maman Nadia Marlène qui na fidi na peso Bambote Belé place aux alliés motema ya papa Manu qui na fidi évangéliste mon papa na peso Bambote Belé Bambote Belé na Maman Étoile Kingombe na raisonner maman Bambote Belé na Mira Esa Kutina Bambote Belé vraiment pas ya maman nanga Maman Betty Luzala lokola tozana mois de la femme Maman Betty Luzala maman nanga Bibiche Matondo Dipinga Françoise Mambuta na Pestimino Bambote Belé émission o soko sepe nango soko sepe na numéro oyoyo otosali benga numéro yangwane zawana na télévision benga et pesa ba félicitations otolobi ya mabe en tout cas o excusez biso nebi que notre tolobi mabe tembe o monique beti si olibaku na ndako plateau vandi excusez biso et bye.